Lelo oyo na Kimpese kovanda ekomi obangisa. Bino bozo vivre actuellement na Kimpese. Bo vivre ndenge? Sincèrement, tozo vivre na insécurité. Donc na bobangi surtout. Ozobanga parce que eh, toza na batravail ebele basalaka déjà bazobisa biso na masolo. En tout cas soki bazwi salaire, motema eza sur à l'aise te. Kimi eza lisusu te, moyen alala malamu eza te. Dernièrement na Masamu, nazalaki semaine, il y a cela 2 semaines, batiko balinga bakotela motu moko bapartir ya tole. Ntango balongoli ya tole ya liboso mibale, moto wana alamuki, afongoli serrure, afongoli porte. Ntango abetaka crek, abeti, afongoli, alinga afongola, bango balobi: "Ah, moto yango aa na minduki." Vpr comme ba 3 heures, 4 heures, tosala ni toyebela. Donc tu vois que en tout cas ata otie bantivol bazoya kokata na basizo. Mpe la police na biso ayebi, la police ayebi kena bakenda na basaison na bango. Moto oyo bauti kokota dernièrement oyo, ya une semaine passée je crois, na quartier Debis, abeti calibre. Lokola azalaki apprenti, ayebaki kosalela yango te, eraté. Miyibi libanda bayebisi ebeta lisusu, moya abeta azalaki te. Na bobangi wana, baye bakati bantivol wana, bakoti, bazalaki mpe na baarme na bango. Basali oyo basengelaki kosala, bazwi bambongo nyonso, bakende yango. Donc toza vraiment na bobangi makasi parce que nous avons peur ya bomoi na biso, ya babien na biso. En tout cas toza vraiment baninga ozoyoka banini wana. Comment tu vis na ndako? Mpo moko ayebisa nga, alobi na bandako ekomi so tovandi so ekomi nango kaka minuit, epolisi. En tout cas ntango toyokaka bongo, nga mo nazali ya victime ya vol. Nga bakotelanga, oui, kaka na Kipesi. Ezalaki le, je crois bien, le 11, le 11 mai. Bakotelanga, babuka, balongola antivol, bayiba, bazwa 1620 $. Na bisika natia mbongo wana, ezala mwasi nango, ezala nani, moya ayeba eza te. Bango bayeba, bazwaka mbongo, basimba valise te. Natia mbongo na kati ya bilamba ya te, na panier moko eza oyo eza négligé, mais bakotaka na bazwaka mbongo na chambre mpe ya bana mpisa. Voilà, nazalaki nga moko tutu, eza te peut-être moto amonaki nde natiaki mbongo. Alors esalaka nga mpasi, epesaka nga kanda. So nayoki nde bakangi moyibi, nasalaka tu nakoma nga mpe nabeta, nazalaka prêt même ya koboma, sincèrement. Wana présumé innocent wana eza na justice. Ntango tozwi ye mbala moko, tosali action. Dernièrement bauti koboma moyibi moko na IP, akende oyiba baoignon. Voilà, en tout cas naencourageaki acte wana malgré, mais en tout cas c'est encouragé parce que c'est énervant. Nga nasala projet nanga, baye bakoteli nga, bayebi mbongo nyonso. Nazongisi à zéro baprojet nyonso, à zéro. Naki na besoin nasala maison informatique, tout était parti par terre. Alors esalanga kanda, nakoyaka bima souci mpona victime, mais kanda mpona moyibi wana, mposaka na bome mbala moko. Oyo présentement euti osalama, babetaki changeur wana masasi, état na eza comment, soki oza na information? Bon, état na eza un peu bien par rapport na les jours là, sauf que bazoboya bavisiteur mpona ezorendre un peu triste. Aza un peu stressé, ça stressé donc, mais ça va un peu. Bayibaki ya peu combien? Bon, en tout cas somme normale eyebanaki te. Ouais. Parce que azalaki na bafranc na badola, mais atambola so na balare ne boye teke auti cop. Soki asali na ye, azwi mbongo, atie na banque. Donc wana akendaka nango mpo peut-être bato ya ndako, bato mosusu babengaka, alukela bango mike mike. Sikoyo na komona bainsécurité wana nyonso, olobi ni mpona moto? Baautorité mpo base montrer compétente. Nayebaka nasala voyage moko na 2013, nakuta capitaine John. Mbote nayebi esika azali capitaine John. Oyo bazwa kisiki aza parmi bato bazoyiba? Bah, je ne pense pas. Ye moko abandi combattre insécurité pande série na ye, na époque na ye to ekoma. En tout cas insécurité ezalaki mpenza te, même yibi. Donc amaîtrisaki. Donc il faut avoir justement la technique et la méthodologie. Tant boza na déontologie d'abord, apprenant comment ko arrêter bamiyibi, bokoyeba kosala mosala na bino. Yo oza numéro 1 ya police, oyebi les 4, oyebi bacoin, bazone d'ombre oyo esalaki bakota ya bato, okodispose bamoyen, okoforme baélément na yo par rapport. Mais mpona okato te, bango basalaka patrouille na Prince. Dernièrement na 20 heures namoni bango ebele na ngambu kuna, ba FARDC, ngambu FARDC, mais baotambola na Prince. Bango mabe plus de 20. Oui, mabe na bango babanga kokufa. Donc bakotanaka te. Bakotaka te, bakotaka te. Bango mo babanga kokufa. C'est ça leur mal. Babanga kokufa parce que baza ma formé te. Mpo na bango bayebi kaka kobeta mondoki esili. Or, okoki mpe komaîtrise moyibi meme na maboko. On a vu des militaires que Mobutu avait formé. Mobutu a formé ba soda ntango otali soda akokanga bino 3 personnes sans même utiliser arme. Bakangi bino. Donc faut ba autorité ya mboka babimana na masolo wana. Soki bazalaka inclus na kati, faut batika. Oui, oui, parce que ntango boza na baélément na bino déjà, alors insécurité aussi la kati. Ebandaka kocontinue. Ebanda continuer. Mais mboka ezokende kobeba. Ezokende kobeba. Kimpese, bato ebeba bakoma obanga kovanda na Kimpese parce que bazomona déjà ke mboka yango mabe. Nga personnellement na vie ya Lukala, mpo naka peut-être bacope soki ezalaki nango bongo te na bantika, je préféré navanda mpe na Lukala ke na Kimpese. Mais Lukala mpe ezalaki bongo, mais lelo oyo insécurité eza te parce que toyoka nde bakotelaka Masudi, batindi balettre, bakokotela Didier, lelo oyo bakotela mpe Mara. Omoni te ke moi, c'est que la police ya Kimpese nde moto eza na base ya sécurité, toloba ta bongo. En tout cas, tokomarche bango te, Marina, tokomarche bango te parce que bato wana d'abord baarme bazwela yango, faut koyeba. Bafabrication ezali, oyebi. Bango basala baarme ya fabrication te, basala yango te. Baarme vraiment? Basala, oui. Bato bauti kokotela ndeko na biso ya changeur, bakangi bango. Policier moko kutu aokamwa naza na image. Ah, bazwi baarme wapi? Policier moko aokamwa, moyibi na bamunition. Or rien qu'avec munition, soki boke na magasin, bokoyeba koidentifier. Est ce que basala yango? Basala yango, bavérifiaka bamunition na bango te mpo bayeba moto asalaki garde, bamunition etikalaki autant ya baarme boye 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 na minute eza incomplète, bamunition wana bakoyeba kodétecte bango. Est ce que basala yango? Ok, merci à tous les internautes qui nous suivent de partout. Abonnez-vous sur Marina Nzebo TV, c'est votre chaîne, la chaîne qui vous concerne. Donc, nous allons commencer à publier des photos, des images qui concernent notre province, qui est la province du Congo central. Toutes les personnes qui veulent participer à l'émission peuvent nous écrire, trop français mabe, ba okomela biso na numéro oyo eza écrit na bas écran, soit okomeli biso, osali biso SMS, soit obengi biso kaka na numéro wana. Tokoya esika nyonso okozala mpe tokoorganize, tokoyeba koenregistre émission na yo. Bino bozolanda biso de partout, bosabone ka ebele na mposa babone ebele ebele mpona kosoutenir Marina. Bosabone ebele mpo ezala bien. Lelo tozolobela makambo ezotala insécurité mpe na makambo etali province na biso. Tolandaki publication no moko, oza contre 25 000 francs ya makambo. Pourquoi oza contre? En tout cas, baolinga bakota mbongo na caisse ya l'État. Nzebo, c'est que olandela un peu de près. Merci vraiment parce que oprêtaka attention na bapublication na nga. Omoni, Nzebo, biloko mosusu epesaka kanda. Le peuple est en souffrance na baproblème ya Covid, bozoya koimpose sur 25 000 francs. Bon, 25 000 francs wana, d'abord makaro wana botiango 25 000 francs mpo na impression to mpo na nini? Parce que nga naza na domaine ya service et impression, nasala yango. Rien que A4 eza A6, eza A6 soki A5 na page moko ekokota 4 et 6. 6 wana, page moko 6 ezali 25 000 francs fois 6, efesi combien? Na babiloko mosusu mpona kolobela yango eza kaka te non, il faut ozala contre bien. Non, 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 totala na intérêt ya mboka. Nde batie 25 000 francs mpo bato basomba yango mokie, bato bakota ville basomba yango, bazala mokie, baacheter bazala mokie to ndenge? Baza mposa bato baza ebele te, bacircule ebele te na nzela. Est ce que pour faire ça, il faut kaka oteka makaro na 25 000 francs? Mais après baye koloba ke gouverneur asuspendre yango. Bon, ah, pourquoi asuspendre yango? Et pourquoi basalaki yango? Est ce que basalaki yango sans consentement na ye? Non, parce que eza na motu moko acontinuaki nga, alobaki non, eza charge ya maire de la ville. Charge ya maire de la ville? Oui, maire de la ville moto asalaki non. Ah, mais sans kocontenter son chef? Je me demande aussi parce que non, ba mairie na, soit ba maire de la ville na ba administrateur du territoire bazalaka nommé na présidence, alors baza un peu indépendant. Donc ye maire de la ville asalaki yango na ndenge na ye. Mpe atanga apesi nga mpe référence moko neti Ngobila na Kinshasa. Inspecteur général qui Silvano Kasongo alingaki akota makambo wana, ye alobi ye nde moto azogérer ville. Alors je me demande, parce que ville eza na maboko ya gouverneur Atou Matubuana, oyo napesi mbote, excellence, il a tout mon soutien sincèrement. Mais na makambo oyo ya nini oyo, tellement tokóma na baaffaire ya rétro commission, alors babambi kaka prix non imaginaire. Imaginaire en base de quoi? Parce que impression, c'est 500 francs. C'est 25. 25 000 francs, on a page moko ekota 6. Nalandi video moko ya honorable Fabrice Puel, alobi ke bato nyonso basombaki babomba bato. Voilà, ndeti honorable nakoappuyer ye makasi na initiative. Aye babomba bapreuve de paiement wana, il faut bazongisela bango mbongo. Est ce que mbongo wana bazongisela bango bato? Est ce que mbongo yango ezokota na caisse ya l'État? C'est Comment ça. Tu trouves l'évolution de notre province? Oza na Congo central, oza mwana Congo central, province na biso ya depuis 2015, lelo tookende 5 ans. Omona évolution nango bongo? En tout cas, nakutani, nakobenga yango malchance, nakutani na Jacques, excellence Jacques Mbadu, paix à son âme. Ye mpe asalaki na eloko te. Atou mpe jusque là, excellence Atou jusque là. Ainauguré babiloko ebele, yo moni te? Inauguration. Na confinement awa bayebi kodésinfecter Matadi mobimba. Olandi baimage te na Marino Nzembo? Désinfection, ça va porter quoi? Badésinfecter bawenze, badésinfecter banzela. Gombe, toza biso nyonso awa na Congo central, tozomona na image Gombe oyo badésinfectaki et après baka ezobakama te. Désinfectation eza na eloko moko te par rapport au développement ya Congo central. Na Madimba basalaki yango. Asala po déjà osala, abauti obimisa bato na ime, bazalaki na ime, babimibimi, ainauguré marché boye. Kobimisa bato na ime nga nabenga yango eza corruption morale. Eza lokola ntango toyotanga, oza faible na cours moko boye, oyo olie okende kocorrompre prof na boye, yo ozwi par exemple carte ya crédit ya 10 $, osombi crédit, opesi. Eza deya corruption morale. Ntango professeur akóma na liboso ya papier no, atali na bapoint na yo, no oza na échec, akosala nini? Akobakisa yo bapoint mpo oleka la moitié. Ndenge ezalaka na bahôpitaux, surtout na bahôpitaux minene na Kinshasa, balobi no heure de visite 18 heures juste, mais yo komi 18 heures 12 mpo okota. Moto wana bayebi soni, epesa 1000 francs. Tu vois que c'est une corruption morale. Oyo wana ekomi soko corruption active, parce que toza na corruption morale, corruption active. Active eloko moko boye mpo okota, kobimisa 10 à 15 personnes, c'est rien. Wana eza na attente na biso te. Biso tolingi tomona mpe mutu ko. Nakobimisa 10 personnes bien 20 personnes. Aosala mosala. Mosala nini? Eloko ozoboma nde Kongo nde bakombo. Sincèrement, non, Maboko Bank, Intel, non, ce ne sont pas les noms qui vont évoluer, progresser notre province. Misala nde. Non, atongi hôpital ya sika. Ah. Atongi terrain neti Matadi. Matadi, Matadi eza ville ya football. Hein. Mais bakoma étouffé. Mais terrain eza déjà en construction, babanda déjà kotonga. Kobanda, oui, c'est ça. Bambongo bazotiango mwa pression, basisa. Soki esili, akozwa même mwa bavoix na pa bamatadien. Ya posela nini na Ah, mbanzango wana sikoyo komi. Auti odistribue bamasque. Nzeo masque, c'est rien. Masque, c'est combien? Masque, c'est masque, c'est masque. Bazokangela ngo bato, otiango na poche, masque baolata ti. Te, toza un peu na émission, un peu en plus toza à 1 mètre. Baolata ti. Non, masque omoni eza na bato mosusu baolata yango na ndenge ya mabe. Le masque ne peut pas être porté longtemps. Ekuti olongwaki ime na makolo, okende yango ti wapi te, eza malamu te. Eza koétouffe, eza kodiminue oxygène na niveau ya cerveau. Eza kitoko te. Ntango boza na masse, olati. Ntango okomi yo moko, olongoli nango. Présentement olobi ke aosala rien. Oui, wana vraiment na confirme. Aosala rien, mais bato baza censé ya komotiver asala quelque chose baza difficile. Est ce que ozokoma place nga naza? Oyebi division ezalaka di ya quoi? Bon, mes excuses parce que na pose une question. Division wana ezalaka di na mbongo te. Chacun tire le drap à son côté, c'est ça le mal. Po division ezalaka mbongo. Pourquoi baoyokana te? Namonaka mingimingi eza motu moko akommentaki na biloko baono molobi, omoni oyo osalela commentaire mokie, so ezalaki biso biso olinga. Mais pourquoi? Parce que baza wana mpona intérêt ya peuple. Mais pourquoi ils doivent être divisés? C'est que baza moko mpona peuple te. En tout cas, en tout cas, Marina, oui, en tout cas, sincèrement, le mal de nous, Congolais, batiaka motu oyo aza na eloko te, place ya mbongo. Ah, en Europe, ça ne se fait jamais. Donc wana na mbongo te, batia yo vice ministre, oza na mbongo te, batia yo ministre, mais tu vas voler. D'abord 1 1 tolataka mabe. Ntango okomi na mbongo, okoluka oclasse, obana obana nanu komibongisa na yo moko, chantier ya yo moko, fo olata bien, fo ndako ya bien. Tomoni badepute mosusu na Congo Central, tokotanga bakombo te, pendant ke bazokota bamotion contre gouverneur, bango baobala. Azalaki célibataire, azalaki célibataire, bon, semi à vie, mais abali, bazofutama te, mais abali. Bon, abalaki na mbongo nini? Azwi mbongo. Nyonso ofuma bon contrôle. Ah oui, oui. En fait, tu peux, il y a grave. Il y a grave. Ah non, oza Nayebi te, mama journaliste. Mais sikoyo omoni te ke baye na bango mpona peuple te, peuple congolais onyokoma. Mama, mama, mama Marina, naloba yango trop. Tala moto azoposele, ateki na lopango. Kasi mbongo wana esunga ye. Ah, esunga na nini? Yo po postule, po Mais na Kimpese wana, deux députés baosala quelque chose, to na doda to na quelque chose. Bon, nasepelaki na action basalaki ya koofrir bamoto. En tout cas, bambote na bango, bahonorable na biso, c'est bon. Nous avons besoin, oui, nous avons besoin des actions concrètes, hein, des actions sociales. Projet échanger ici les nos projets, hein. Mais moto déjà yango. Échanger eza projet. Mais oza na Kimpese. Stade de Martyr mpe ezaka projet. Boza na 4 députés, comment tu le trouves, les quatre députés, les quatre élus? Déjà toke 2 ans, hein? 2 ans déjà, on peut les comptabiliser, tokocompter bango, toyeba nini basali basali. Bon, normalement, baattente oyo tozelaka badepute ezalaka yango te. Député aza pont ya population na gouvernement, parce que biso tokóma kocharge badepute batongela biso banzela. Non, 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 ngai nasepelaka nango te. Député aza molobeli na biso ya population na gouvernement. Soki bazolobela biso, eke makambo oyo bazolobela biso ezosalema. Baolobela biso neti maître Neli ayebi kokotisa motion sur ministre intérieur. Oui, voilà. Ministre intérieur qui peut répondre na otiango déjà na baimage, bato baotala yango, comment est-ce que baréaction na bango esalamaki. C'est comme ça, mais nous avons beaucoup plus de soutiens sociaux. Makambo ezomonana, non, ah, grâce à honorable tozwa société telle, grâce à député boye sénat na biso esala. Badepute na biso balobela vraiment biso te. Kopesa cash ne, kodispose bamachine mpona bacash ne. Bon, eza nango bon, eza nango bon, même c'est moyenne zéro. Cantine eza 2000 francs. Opesa yango 100, calculette, baofutama mpe te, baape na. Bon, en tout cas, nakoki juste encourager bango na baaction sociale wana, mais eza vraiment yango te, parce que tomonaka na bilili na bino moko bolakisa biso no bisika boye, nzela ebokanaki mpona mai, bazobela député. Non, député akoki kosala yango na ndenge moko boye. Kasi bato dia makanisi ekota na motu. Non, c'est ça le mal. Non, tovotaki mpo osala. Non, c'est pas ça. Rôle ya député, alobela biso. Toza na besoin no badepute basangani. Toza na mposa badepute basangana, bazala uni ya soki FCC na cash, baza toujours uni, parce que baza ya territoire na biso. So basangani bango nyonso, bakomi liboke moko. Oui, même langage. Makambo mbongo na bango entre eux econcerné peuple te, mais balobela mpona développement ya ville de Bango, ya territoire ya Songolo en général et ya Congo Central. Merci beaucoup. Comme on dit toujours, des bonnes choses ne durent pas. Nous sommes presque à la fin de notre émission d'aujourd'hui. Donc, accorder, invité na biso quelques mots. À la caméra. Bato baotala. Conseil nyonso, conseil yango en général sur sécurité, makambo mboka, makambo ya député, bien bon conseil balanda. Ok, merci maman, ma, maman journaliste. Conseil na kopesa d'abord na numéro 1 ya territoire, papa at azala vraiment vigilant, azala vaillant, azala vraiment elombe, aappliquer baloi oyo esengeli koappliquer na bato oyo bazosala malamu te. En plus, na gouverneur na biso, excellence Atou Matubwana. Colonel aza sous ordre na yo, ye azo dépendre na yo. Eloko nyonso oyo kosenga en cas de sécurité, balongola un tel, tel ou tel autre, sala yango mpona sécurité, parce que biso toza population na yo. Dernièrement bambaki cortège mabanga. Alors kolinga te babiloko wana ese répété. Luka solution mpona sécurité ya Congo Central. Problème ya sécurité na niveau ya la police, faut kodisposer, faut kodéployer bapolicier partout et non kaka na kati ya centre. Mpona bahonorable na biso, bozala bomoko mpona territoire na biso ya Congo Central, pardon, territoire ya Songololo mpe baterritoire nyonso ya province ya Congo Central ekende liboso. Il faut être uni, bozala uni, liboke moko ekopesa bien na population. Soki osali na bafleuve, oyo asali na cataracte, oyo asali na Lukaya, ekozala toujours honneur na biso population na bino ya Congo Central. En plus, na koremercier mingi mama Marina mpona émission na ye ekende liboso. Baoyo baza bapossibilité ya kosunga baœuvre ya journaliste na biso, basala yango mpo ekende liboso. À travers na ye tokozwa bainformation ebele. Soki aza équipé te, aza outillé te, ekozala mpasi mpo tozwa bainformation en temps réel. Merci beaucoup. Balobi soutien na bino esala biso bien. Bahonorable oyo babengaka nga boso, nga aza patron, nga azala nani, oyo namona bino te, emonanaka na basoutien na bino. So bosoutenir baœuvre boye nde esala bien. Moko alobaki, alobi ngai nde na se porte garant, alobi ngai naosala boye, nga naosomba caméra, nga naosomba trépied, nga naosomba boye. Eza badot, tondima yango, tokoyamba yango maboko ya kofungwama. Merci na bino nyonso, bozalaki ebele, boza tellement ebele ya bato nyonso baza na groupe na nga Marino Nzembo TV. Napesi bino merci na bapartage ya bavideo nde bozopartage, bato batala. Merci beaucoup. Bo bosoutenir ngai na Kimpese mpe baza tellement ebele na bamessage na bino ya bafélicitation mpe ya baremercie mpe ya baconseil. Nalobi conseil baboyaka te, conseil nyonso wana mposa nango. Bosabone na Marino Nzembo TV mpe so oza mposa contact na biso, oza mposa obenga biso, benga biso na numero eza affiché na baécran. Na numero wana toyambo mpe tosolola bien. Merci na bino nyonso bozalaki. Merci na Harvey Levy, merci mpona yo na réalisation kitoko. Babi boye nde ezalaka, boye nde ezalaka. Beta TV nde ekomi elengi, TV ezwi, ata TV ezwi goût. Babi télévision bango ezwi goût na masolo ya mboka, masolo ya mboka, masolo ya mboka. Oza partout, oza mwana mboka. Lelo toyambaki mpo na bino Papilu Tonadi, aza mwana mboka, ayebi kosala baanalyse par rapport a makambo ezoleka na Kimpese, ayebi kosala analyse makambo eleka na Congo Central. Yo mpe olingi osala lokola ye, obengi biso, contacte biso mpe toyambo, tosolola masolo ya mboka. Merci na bino nyonso bozalaki ebele. Nga nalingaka bino mingi. Merci, au revoir, ciao.